Nzambe apambola bandeko balingami nyonso ba oyo batiaka litoi na bango kolanda biso na ba message toteaka, soit ezala message prophétique, soit ezala message pona komi matoli na bandako na biso. Lelo toye tolingi to medite likambo moko ya moke eza na mokanda na kanisi na livre ya Jean chapitre 14 kuna esika nde motu ya méditation na biso ekozala. Topesi mbote na bandeko na biso nyonso na mokili mobimba na kombo na Yesu Kristo. Ngai nazali musali na Nzambe na kombo ya ndeko na bino Mvula Philippe. Tala ndenge tolingi totanga makomi na Jean chapitre 14 na verset 1. Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Tosuki wana Yesu nde mutalobaki na bayekoli tikete mitema na bino etungisama te, bondimela Nzambe pe bondimela ngai. Tomoni eza na biloko mibale toko tire attention na biso na méditation oyo nkolo azoloba. Esengeli ya liboso ondimela Nzambe, ya mibale bondimela ngai. Awa na réalité ezali na batu mibale te bazali awa, eza kaka mutu moko. Yesu azali moneseli ya Nzambe oyo amonanaka te. Parce que soki tolobili Nzambe mutu azoyeba Nzambe te, po Nzambe eza titre, signification nango ezali ete objet d'adoration. Bon, tango Yesu alobi bondimela Nzambe pe bondimela ngai, Yesu ko azalaki révélation ya Nzambe oyo aza invisible. Bon, biloko mibale ezali très important et que bandeko na biso na mokili mobimba esengeli botire attention. Pourquoi esengeli kondima Nzambe po tondimela Yesu? Nzambe azali liloba, Yesu azali révélation ya liloba na Nzambe. Esengeli tondima Yesu pe tondima liloba na Nzambe. Pourquoi? Parce que soki lelo ya solo ndeko nanga olingi komona lola, esengeli osalela biloko mibale. Esengeli osalela kaka liloba na Nzambe, esengeli ondima kaka liloba na Nzambe, esengeli ovivre vi na yo na liloba na Nzambe. Parce que soki yo ondimelaka bato, mokolo mosusu okozala déçu, po mutu nyonso aza faillible, mutu nyonso azali na bolembo. Yango na kanisi apôtre Paul mutu azoloba, alobi eloko moko motuya koloba ete oui, tout homme est faillible, kaka Nzambe azala reconnu vrai. Po ete na mutu nyonso okokuta bolembo ya nzoto, okokuta faiblesse ya nzoto, me epai na Nzambe faiblesse moko eza te, epai na Yesu faiblesse moko eza te. Po ete ye azali accomplissement ya liloba na Nzambe, ya accomplissement ya maloba nyonso oyo Nzambe alobaki na kati na Bible. Yango jamais okomona faiblesse, jamais okomona acte moko ya bolembo, jamais okomona acte ya folie, mais pas na bato, c'est vrai okomona yango. Topesi ndakisa Abraham akometraki erreur. Nzambe alobi na ye kokende Egypte te, Nzambe alakisaki ye pays ya Kana, ye akende Egypte, donc elingi koloba adutaki. Ndakisa mosusu Moïse, Nzambe alobi na ye frappe libanga mbala moko ya frappe mbala mibale. Omoni? Donc elingi koloba baza bato. David toyebi asalaki likambo ezalaki très scandale, akenda kolinga mwasi ya soda na ye. Batu bazalaka na bulembu, batu baza na bulembu frère, mais kaka Nzambe azala reconnu vrai.
soki yo yaka na église kotalaka bato okokende liboso te. Soki yo yaka na église ozotalaka bolembu nini ya bato okoka kosalela nzambe te. Yango nomoni ke soko totali na makomi na mokanda na Jean 1 Jean chapitre na kanisi 2 soki bolingi na kotanga yango totala ndenge Bible ezoloba na chapitre wana tosala bokebi ndeko na ngai tolanda totala liloba na Nzambe ndenge elobi na Jean na mokanda na Jean chapitre 1 Jean chapitre 2 verset 1. Petits enfants, je vous écris ces choses afin que vous ne péchiez point. Et si quelqu'un a péché, nous avons avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. Lui-même est la victime expiatoire pour nos péchés, non seulement pour les nôtres, mais aussi pour ceux du monde entier. Omoni ndenge Bible lobi bana na ngai nakomeli bino makambo oyo po ete bosumuka te. Soki mutu moko akosumuka toza na avocat auprès du Père Jésus-Christ. Oyebi avocat aza molobeli. Avocat azali ko défendre ka ya mutu na tribunal. Pourquoi Nzambe faut tia avocat pembeni na ye po alobelaka bato? Parce que mutu aza faillible. Awa pe balobi na verset 2 ye moko azali victime expiatoire. Victime expiatoire elingi koba mutu ya ponama mpona koefase lisumu ya babenga victime expiatoire. Eza kaka mpona biso te bapotre ndenge alinga kolobela awa obe mpona bajuif me mpona mokili mobimba Yesu aza victime expiatoire. Pourquoi? Parce que mokili mobimba totondi na bolembo, mokili mobimba toza na baerreur, mais kaka sauf moto oyo asalaki mabe te ezali nkolo ye moko pendant vie na ye mobimba. Yango wana ndeko tolobi mateya te mpona kokourage oyo osalaka mabe continue kosala mabe. Soki ozo kosala mabe elingi koloba nano osala expérience na nkolo te. So ozo continue kosala kaka mabe elingi koloba ke ozwi réellement vocation ya Nzambe te. Po moto nyonso azwi vocation ya Nzambe. Bomoi na ye ezalaka so po akende kosalaka mabe te, me bomoi na ye ezali po akende mema sango malamu. Me tolobi likambo oyo po bato mingi bazali kolongola elikia na Yesu parce que batiaki yango pa na mutu. Alongolo elikia na Yesu atiaki yango pa mosali na Nzambe moko songolo. Alongolo elikia na Yesu atiaki yango na prophète moko songolo. Mais siko tango mabe ekui nde mutu wana alobi ke nga nakanisaki ete mutu oyo azali vraiment ya solo nzoka nde tala likambo asali na kosambela so te. Omoni mutu andenge po atiaki elikia na ye na mutu. Yango wana Yesu alobelaki kombo ya prophète te, alobelaki kombo ya mutu mosusu te. Alobi bondimela Nzambe pe bondimela nga. Nzoka nde biso tokoki kondima kotia elikia na biso na bato te, tokoki kondimaka mutu te, me esengeli na biso tolinga bandeko na biso. Bandeko bolimbisi omoni tango tosalaka mosala oyo monguna pe kaka tango wana nde azalaka pene mpona koderange biso. Alors esengeli na biso totia elikia na biso na mutu te, me totia elikia na biso epai na Yesu. Tala ndenge Jérémie na tango na ye amonaki likambo wana ndenge Nzambe ayebisaki ye. Tozala na mokanda na Jérémie na chapitre 9 na verset 4. Yoka Bible ndenge yokoloba que chacun se tient à égard contre son ami et que on ne se fie à aucun de ses frères, car tout frère cherche à tromper, tout ami répand la calomnie,
Ils se jouent l'un à l'autre. Ils ne disent point la vérité. Ils cherchent leur langue à mentir. Ils s'étudient à faire le mal. Ta demeure est au sein de la fausseté. C'est par la fausseté qui refuse de me connaître, dit l'Éternel. Vous voyez, awa nzamba lobili bato mokili eke mutu na mutu asala keba na ndeko na ye. Kotia elike na mutu te po mutu abongwanaka. Mutu akoki kokosa, mutu akoki koloba lukuta, mutu akoki kosala likambo oyo ezali malamu te. Me nzambe kaka nde mutu alobaka solo. Ndenge moko so bokenda mokanda na Jérémie chapitre 12. Okomona ndenge liloba na nzambe ezokende koloba na biso. Awa ezalaki plainte ya Jérémie. Toyoka ndenge azali koloba. Jérémie azoloba, tu es trop juste, Éternel, pour que je conteste avec toi. Je vais néanmoins t'adresser la parole sur tes jugements. Pourquoi la voix des méchants est-elle prospère? Pourquoi tous les profils vivent en paix? Awa liloba nzamba pesi réponse. Tu as la plainte, ils ont pris racine, ils croissent, ils portent des fruits. Tu as pris de leur bouche, mais loin, tu es près de leur bouche, mais loin de leur cœur. Et toi, l'Éternel, tu me connais, tu me vois, tu sondes mon cœur. Et qui est avec toi? Élève-les comme des brebis qui ont droit à égorger. Préparez l'air pour les jours de carnage. Jusqu'à quand le pays sera en deuil, dans la deuil, et les herbes de tout champ seront-elles desséchées? À cause de la méchanceté des habitants, les bêtes et les oiseaux périssent, car ils disent, il ne verra pas notre fin. Bon, awa tomoni plainte Jérémie alobi makambo belawa. Alobi ozoko pesa ba mbongo pa bato mabe ba méchant bazali ko prospérer na ba vie na bango, bazala biloko nyonso ya kitoko balingi mituka bazali ko zwa. Mais ngai oyebi nga malamu. Oyebi ke na salelaka yo. Awa Jérémie azoko lela pona tina ya mabe na bato. Alobi azoko akize nzambe kwe aza tellement juste koleka. Sikoyoka ndenge nzambe azongisi liloba. Si tu cours avec les piétons et que tu se fatigues, comment pourras-tu lutter avec les chevaux? Et si tu crois en sûreté d'aller un contrée paisible, que feras-tu sur les rives orgueilleuses des Jourdain? Car tes frères elles-mêmes et la maison de ton père, ils te trahissent, ils crient eux-mêmes plein de voix derrière toi. Ne les crois pas quand ils te diront des paroles amigables. Omoni awa. Awa sikoyo nzamba lobi na ye, kondima bandeko na yo te. Ya liboso azoloba na ye, soko ozokima mbango. Na babato oyo bazokima na makolo. Ozolemba. Ndenge nini okokima elongo na ba chevaux ou bien na ba punda. Soki ozali na sirete na mboka oyo eza na kimia, okosala nini na ebale ya lolendo ya Jourdain? Donc awa même nzambe aza komona ke Jérémie azalaki vraiment na problème ya ko se plaindre te devant Dieu parce que makambo ya aza komona minene epai na nzambe ezalaki mike. Sikoyo ya nzamba bazali kolimbola sikoyo makambo eza koleka na ndako na bango, na ndako bapala na bango, même kutu iya yebaki makambo wana te. Abina yeba ndeko na yo moko meme, tango yo ozalaka te, balobaka mabe nsima na yo. Oyebi nde tovanda bona ba famille na biso meme toza na bango ya nzoto, ba famille biologique, eza na ba mingi balinga meme tokufa dans le lolo beza musika. Ndeko na yo moko mbala mosusu.
azoluka liwa na yo mais akoyebisa yo te kaluka liwa na yo. Vous voyez? Yango tala raison nini okoki kotiaka elike na bato te. Mais osengeli nde olinga bato. Ça c'est la nature de Dieu. Linga moninga na yo lokola yo moko milingaka. Salela bango malamu. Pesa bango o bazali na o bakoko pesa yo mais kotiaka elike na mutu te po atako tozovanda na ye esika moko. Bozo solola na ye. Ozo sala ye malamu. Mais mutu wana mokomuso akobongwana. Soka abongwani okose souvenir na mateya oyo Pasteur Philippe ateyaka. Lelo bato mingi bazokima ndaka nzambe à cause de ça. Nga soko okimi ndaka nzambe mpona te na makambo na moni yo nano oyebi nano nzambe ndenge esengeli oyeba ye te. Po ete mutu achangeaka na ye. Omonake bato mwasi na mobali balingani babike to kangani suka liwa na kati bakaboni. Soko otali mpe likambo bakaboni eza mpe likambo malunga te. Oh likambo libala esila wana ake kobala mosusu ndenge yoka so bomi libala awa okende bala mosusu kuna nde esika okende probleme ozala te esika okende kovanda kuna makambo ozala te mpo bato baza bato mutu abongwanaka mutu achangeaka me nzambe achangeaka te nzambe azali kotikala kaka bongo ndenge wana libela na libela nzambe abongwanaka te nzamba changeaka te mais bato bako changer bato bako tonga yo tant so bosolaki malamu awa metango yo tikika mokongo lobi mabe na yo boliaki na esika moko sungaki yo bimisaki mbongo futulaki transport metango mokolo kozanga abandi kofinga yo obengisa ye na poto aya metango akomi ababosani yo omoni bato mutu abongwanaka mutu achangeaka po eza nature moko pécheresse mais nzambe aza liloba nzambe abongwanaka te aza ndenge moko lelo lobi libela na libela soki olingi kotia elika na bato okozala confondi mais soki otiango na yesu nde yesu nde moto akosala ke ozala na succès na makambo nyonso okosala nakopesa 2 verset nakanisi bongo nake na kosila na méditation oyo toye na mokanda na Michée na chapitre 7 tozotanga verset 5. Ne crois pas à un ami, ne te fie pas à un intime, il devant celui qui repose sur ton sein. Garde les portes de ta bouche, car le fils outragé le père. La fille se soulève contre sa mère, la belle-fille contre sa belle-mère. Chacun a pour ennemi les gens dans sa maison. Pour moi, je regarderai vers l'Éternel. Je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Mon Dieu m'exaucera. Omoni ndenge azoloba Michée alobi kotia elikia na mutu te meme na mwasi na yo na kati ya ndako tolobi te kolinga mwasi na yo te nde tolobi nde kondima esengeli olinga parce que kolinga c'est la loi divine me balobi awa kokroire te donc olingi koloba ke otia maloba na ye tellement na assurance sans koyeba ke aza mutu akoki kobongwana mbala mosusu alobi no likambo me lobi akufi mbala mosusu apesi yo promesse me likambo moko songole ye esali ke likambo yango esimba te alors soki otiaki yango na bato na mokili kondima na yo elike na yo okozala déçu mais soki otia yango epai na yesu otie na nzambe nde okomona ke succès na yo ekozala progrès en progrès yango wana soki otika yesu mpo yokaka maloba moko ya songolo mabe oyo bakenda kotonga yo balobaka mabe mpo na ntina na yo yango otiki seke nano oyebi nzambe te nzoka nde kutu bible bi priez pour ceux qui vous persécutent
prier pour na bango. Ba o bazo bongwana te, ba o bazo loba mabe contre yo, bondela pour na bango. Linga bango kutu koleka. Po mokolo mosusu okosunga bango na nzela ya mabe. Akoloba ke vraiment pasteur na pesi nzambe merci. Na pesi nzambe parce que yo pendant que bango baza koloba mabe yo zo bondela pour na bango. Banda que baza ko sala makambo moko oyo eza ko betso libako, toi tu pries pour eux. Voilà ndenge ya malamu ya ko vivre vie ya bunzambe. Mais eza te tango yoki likambo. Oh ki ndeko wana sala ki boye. Ndeko wana loba ki boye. Yo yini yo ko linge suste. Pona nini oyoki mabe wana sali. Sango wana mabe betisio libako. Mabe kozanga te na mokili. Yesu alobelaki yango abi eza difficile pour ba scandale zanga mais malheur na mutu oyo ba scandale zoyila. Donc biso ko kitotala ba scandale te mais biso to luka makambo oyo ya malamu. Oyo sala ke tuza, oyo ko sala ke tuza na bomoyi. Oyo ko sala ke to vivre vie na biso elongo na Nzambe. Parce que soko tiki kondima cause ya bato. Yo ndem to kenali fero. Soko tiki ko ya église ko yoka eloba Nzambe pona yoka ki mutu moko asala ki likambo moko songolo. Yo ndem mutu ko beba. Eza mutu wana te. Obe soko mutu wana baby. Lokola ya zo beba. Obto mutu wana zo kende nzela mabe. Yo poko na nzela mabe. Ngakuta takutu mutu ateki nga sanga malamu. Soki na koyoka ke asali mabe moko songolo. Na ko bakolo sunga etuza batu. Eza bitumba. Mais pesa nga makasi na kende liboso. Na koki ko konde ko tie like na ngepa na ete anga na kosambela sute. Po ete batu o kutu za kanseke bazaki bandimia solo solo ndenge bakomi. Sa elinko baki nano yeba ki Nzambe ndenge sengela ki yeba te. Nazoke ne pona ko sukisa. Na ye na mukanda na psaume. Na psaume tokotanga chapitre 118. Na verset 8. Na yebite so na tika na minute boni tokotala. Na verset 8 na 9. Bible qui koloba. Mieux vaut chercher une refuge à l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher une refuge à l'Éternel que se confier au grand. Vous voyez? Lisungina yo esengile lukango epai na Nzambe ke otie likia epai na bato. Na verset 6 kuta biboye. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien qui peut me faire un homme. Donc soki Nzambe aza elongo na yo. Okobanga nini? Esengeli elikia otiango na Yesu. Longola elikia na famille. Longola kondima na bandeko. Tia elikia na Yesu. Parce que tango tiaka elikia na bandeko na yo, to bandeko no bazaka na poto. Osengi bango eloko soki yo zoyeba teke ndeko wana pa za mutu. Mbala mosusu akoko bela mbala mosusu pa akoko zangela. Siko tango yo tiaka elikia pa na ya osengi apesi yo te. Mbala moko okosala nini? Okolinga ele susu te. Oaza mutu mabe akipaka biso te. Kasi Nzambe pa sali yo po yo po luka te. Pona nini soko zana besoin likambo pe senga kapa na Nzambe te kolo pesa nga eloko bosongolo na ngo besoin. Yo ke ndoko tiaka elikia no na bato. Yesu alobai kaka botia elikia na ngai, bondimela ngai, bondimela Nzambe esili parce que pai na bango, pai na Nzambe nde pai toko trouver makambo na ngo besoin mais pas bato te. Na Jérémie chapitre 17. Na verset 5. Bible lobi nini? Elobi etala kilama be mutu azotia elikia na ye na mutu. O azotia kotia confiance na ye, oto apui na ye na mosuni. O azolongola motema na Nzambe, oto na liloba na Nzambe na d'autres termes. Azala kola misérable na désert. Azali komona koya malamu te. Azali kofanda na bisika oyo ezali ko brûler na désert. Na mabele oyo ezangi mabele oyo ezali na mungwa oyo bato bafandaka te. Mais soko tali na verset 7 elobi apambolama mutu azotia elikia na ye na Nzambe. Donc oyo Nzambe azali elikia na ye
aza lokola nzete moko elondami pembeni ya mai oyo ezali kobwaka misisa na yango ti esika mai ezokolekaleka aza komona chaleur te oyo ezali koya makasi na ye ezali koumela makasi epe na bamikolo oyo ezali mikolo ya kanitine obe ya sécheresse azobanga te azokobota ntango nyonso mbuma ntango moto atiaka elike na nzambe ntango moto aumelaka na nzambe azwaka échec te ata kutu ke malade efrape ye ata kutu bato balobi na ye ke o ntango okufa lobi lokola elike na ye eza na yesu ye abongwana nzambe wana asamblaka bongwanaka te achangeaka te soki otie kaka elike na yesu problème na biso nde tozotia elike na bato soki makotia molike na mutu wana akufi mutu mosusu azoboya ne kondima eloba na nzambe atie confiance na mutu na maloba ya bato te atia yango na maloba ya nzambe batia baconfiance na makambo elobamaka katikati na batribi ya badoctrine ya bafamille balongola confiance na bango na nzambe moto azokanisaki soki famille na ngai alobi na ngai likambo boye kosalama soki ndeko na ngai alobi na ngai likambo boye kosalama parceke na bomoi na yo ondimaka yesu ata mokolo moko te yango ozomonake bamabota bavivaka bo bamadiction elandaka bango eza kolanda bango bakokontinue kozala toujours modi mpona nini nzambe na vie ya bato boye azalaka te mais esengo na moto azotia elike na yesu nde moto wana nde akozala moto ya esengo akomona mikolo malamu akomona makambo na ye ezali kosimba akomona nyonso akosala ezokende liboso boye ntika ete nzambe apambola bino ezalaki mosali na nzambe na kombo ya Mvula Philippe boye tokozonga mokolo mosusu soki nzambe akopesa biso susu mikolo malamu mpona tomema susu sango malamu na bandeko na biso na kati na mokili. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Merci.